pesa bongo solution na bongo ya nisa wa kujia nyonso ezali bongo pasi nyonso ezali bongo mawa esika nyonso moto moindo azali bongo kolela esika nyonso moto moindo azali kaka na bilelo sala mokolo nini biso baindo tokomona mpe ya biso lobiko ya biso bongo yokota 315 ans soki tokota bongo na bozindo ya makambo na bango tobanzi ete biso baindo tolingai tomona bongo lobiko na biso biso baindo elonga elingi ezonga bongo na ngambo na biso kasi ntango molai tozali kaka na boyinga touti bongo na Esau oso aloti bongo na makako moto moindo azali bongo auti bongo na makako pote makako azali bongo mundu ye mpe azali bongo moindo kasi pasi ya pasi mpe mawa te eyano motuna moko ezali bongo na biyano mibale ezalaka te tobanzi ete motuna moko ezala kaka na yano moko ezali kotalisa bosolo nango kotalisa mayo na bango mpenza ete biso baindo esenge na biso mpenza kososola mpena ya Kimpavita kati na bongo na biso botombi makasi kati mabele na biso kristianisme islam budaisme mpe bongo na bongo baseki ya lelenge lelenge oyo ezali kopesa bongo ata lobiko moko te ata mayepene ya ntina te kati na bomoi na biso baindo kotala lelenge kani mabele bongo leposo moindo oyo bongo mbongo afrique ntango nyonso ezali bongo na biloko sele pena lelo ezali mokolo batata bamama mbote na bino na bisika bazwi na bisika iye tozali komona biso tozali bo kotambola soloma iye tozali bo kosolola na mokolo madone ezali na makasi mpona mayele ya kaka bongo likeli asina bongo koyoka tomona ete esengeli na biso koyoka posina boko esamine kope kolandela bongo makambo iye bandeko bazali kokotalisa na mokolo mwa lelo solo ezali biso kotambola biso banani bandeko babino ya lisanga bongo ya VUVAMU tozali kotambola na oyo mokolo ya lelo le 2 juillet po tete mpona bongo kotalisa na bino sango elenge mwasi moko na kombo bongo ya Kimpavita. Kimpavita azali bongo nani? Kimpavita azali elenge mwasi courageuse oyo asilaki bongo kotelema kaka na kososola biso mpenza mayo etatambokeli solo bayindo na bayamu tozalaki bongo nango tozalaki bongo baiye tolandaki bongo bonzambe bopaya ete loposo pembe bautaki bongo na bonzambe na bango na bisika biye bautaki bongo na mputu vertical actuel vertical
Yenge kino kilandi vumbi nyema matondo mingi tata na biso bino bozali motu ya kimvuka ya Nengwa Gotime lelo tozo kundola mukolo ya Yaya Kimpavita journée yango bino bozo lobela nini epa bayindo esengeli bayindo ba retenir nini na journée oyo esengeli bayindo ba yeba ete Yaya Kimpavita molongi yango tozo ko sepela kasi mawa na biso ezali maye bango bayelaki awa na etinda ya tata mokeli oyo bango bazwaki pona mpo bazali mobandisi VUVAMU na makita mayema salemaka na 1704 na Pemba Kalunga na bongo maye bango bayela ti lelo tozwa bonsomi te otango tokolobelaka VUVAMU ezali bonsomi ya bayindo bango bayaki nango kasi ti lelo toza kaka na kati ya boumbu na bongo pona lelo tokopundola 315 ans ya liwa ya Yaya Kimpavita tika ete na lelo bayindo bayeba ete kobanda lelo tozwa mokano ete esengeli tobima na maboko ya moumbu po ete nyonso tokosalela euta kaka epai ya mondele nyonso tokoloba euta epai mondele nyonso tokolia tokomela ekouta epai mondele ata kokanisa ifo tokanisa lokola mondele na bongo lelo biso baya VUVAMU biso bana fumuki mbango tozwi mokano ete lelo kobanda lelo tokoyebisa mokili mobima na bayindo banso babima na nkutu to na sak mondele akotisa bango na kati ya politique na kati ya religion pe na kati ya science po ete yambo mondele aya Yaya Kimpavita yebaki bakoko na biso bazalaki kokela yambo mondele aya bakoko na biso bayebaki botata mokeli o balobaka bonzambe yambo mondele aya bakoko na biso bamisungaka bamidirijaka bazalaka pe ba empereur bazalaka pe ba roi mais boni lelo yambo ozwa bokonzi élection ezali na kati ya culture na biso to ezaka na kati ya losanso na biso te biso eza bongo te ba élection okoleka na bokonzi po ete eyebani ke ozali mokonzi po ete oyebani ke ozali na eteni ya molimo to ya religion po ete oyebani ke ozali na eteni ya science na bongo biso tokosalaka to tokosalelaka bobiso Yaya Kimpavita ayaki nde kozongisela biso na VUVAMU na 1704 ayaki mpona kozongisela biso bobiso oyo tobungisaka wuta mondele ayaka wuta mokonzi Nzingankuu azwaka batismo na 1491 matondo mingi mokonzi Mvumbi Nyema mokolo batumbaki Yaya Kimpavita bango moko balobaki epa na mwana na bango ke bino bozotumba biso bondima ke batumba bino kasi bokoya ko sala musala kokoba musala oyo elingi eloba nini elingi eloba ete Yaya Kimpavita kobota na bango mbasi wana to mwana wana bazalaki kombo na bango ezalaka kemboli ya nzinza elakisi esengo ya mopaya kemboli ya nzinza kasi bango bayebaki ete aho bazokotumba bango po mundele ntango wana Laurent Delic na Bernard de Gallo balingaki nde bakanga sango Yaya Kimpavita botumba nzoto oyo kasi musala bokokanga kote na bongo yambo batumba bango nde bakosolola na mbasi na bango po bayebaki ete molimo ezalaki na kati ya mwana wana ezalaki ya molimo ya makasi nde kosolola na bango na mibu oyo azalaki nango to mobu azalaki nango na age oyo mwana oyo azalaki nango azakoyoka nde ayebisi nga bazotumba ngai me maye bango balingi bazipa bino bokoya kozipola yango na ntango na yango po ete bonsomi ya bayindo balinga te bayindo bakobika kaka na kombo afumuki mbango lelo na tango tokomi na 1921 nde mwana wana oyo bango bamutumbaki na Yaya Kimpavita na mbaza Kongo nde aye kobotama na kombo sikoyo ya fumuki mbango po ete bazali mozipole ya maye babombaka na mbanza balingaki bazipa na mbanza Kongo epai Yaya Kimpavita matondo mingi mokambi
azalaki kote ya baindo tozongela nzambe ya bakoko na biso nde na tina wana ndeko na biso telemaki po asakola sango ya malamu sango oyo tata mokeli atindaki ye po ete biso baindo tososola ete pasi oyo tozali koyoka pasi oyo nyonso tozalaka nango eza po ete tokotaka na biyamba ya bapaya po ete tokotaka na mangomba ya bapaya yango wana kati na kote ya sango wana Yaya Kimpavita azalaki penza molenge makasi azalaki penza motei ya solo ndetala lolenge wana loposo pembe basosolaki ete soki bayinde balandi mateya wana bayinde bakokosama lisusu te nde bakomokanga bakangaki na date le 1er juillet pe le 2 juillet bakotumba ye na moto ya koni na mwana na mokongo kanisa ndeko na ngai siko ozali jeune fille ya âge à 22 ans afinga moto te ayibe eloko ya moto te abotola eloko ya moto te kasi kaka po ateyaki ete tozongela nzambe ya bakoko na biso mindele basango ya katolike bakangi ye batumbi ye na moto ya koni na mwana na mokongo ndeko na ngai esengeli interpela yo bango bato ya losambo mutu moko mpe aza moto ya losambo boni atangi nazoteya boye soki esepelisi yo te eske fokanga ngotumbanga na moto ya koni nde esika ezali kolakisa ete mindele bazali bato mabe religion oyo bayelaka biso christianisme ezali bonzambe te kasi ezali bosatana oyo esala ete bayindo bazala lisusu mayele te esala ete bayindo basalaka susu eloko te na mokili bakoma kolia bisuka ya dendon bakoma kolia makoso ya ngulu bakoma kolata tombola bakoma kosala na basani ya kolokota babenga bilokosi nyonso wana po ete bayindo tozangi bonzambe yango lelo toyekoteya bino ete bokasi mpe lobiko na biso ezali kaka soki tozongeli nzambe ya bakoko na biso chaque année balakaka yo année de bonheur année de prospérité année de mariage mpe bongo na bongo banda bambula boni balaka makambo wana vi na yo ezaka na lolenge oyo tozali lelo ezali koloba ete na kati ya bitu wana tokomona mindele bazoyebisa bino bayindo ete soki boyebi VUVAMU te bokobika te entanga babuku ezali ebele lokola sosola fumuki mbangu lokola vie échantillon babuku eza ebele nyonso wana na nzela ya motingami oyo tata mokeli apesi biso fumukusu tamomelakana nango na nyonso na nzela nde boyebi ya fumuki mbangu ezali kokomela biso bizengo ya 4e génération koteya sambo ya lobiko ya bayindo fumuki mbangu mokonzi mpe mobikisi na biso bayindo kuna tozali kotanga mibeko medikela la loi de la création oyo tata mokeli alakisi biso bayindo na nzela ya motindami ya bango mokosi tamundaka mpona bango na biso nzela
Mtetezi wetu Yaya Kimpavita, mama yetu, mama Yaya Kimpavita, mtetezi wetu. Punguze kwa vitese wana tafilmia mwendeka mwendo ka polepole. Batalamka mizimu leo mizimu batalamka mizimu leo mizimu batalamka mizimu leo mizimu
Adama Eva Kaina Alela, Bantu Bonsoba, Bavumiga la Banai, Banaya Tutufula Mwa, Baliba Shala Banga, Basato. Pindia Basatu Bashala, Babidi Babaluma, Umawa Babashwatch, Chikai, Mushebe Abela, Kapu Fuansh Mikala Mukajitu, Vivikangala ni Bibla, Twambilani, Mwana Uvu Eshmuka Yukai, Mukalela Nenda, Jumaka Nash Mwana Butuita. Pinje Kaina Jushebe Abel, Ujuamani Magasanjisha, Nimusumila Chinaya, Sabata, Salubiluto. Zitu sulfweni yeke mo kitwaji cha balongo babu. Zitu sulfweni yeke mo kitwaji cha balongo babu. Matundu. Acha kuita majina ya kigeni. Tangu betika la kombelela. Wakati wanaendelesha kuita yale majina ya kigeni. Ya bapaya wana, ya bakoko ya bapaya wana. Mkambwa wa wageni. Uvo kondane Afrique à genoux. Umu na kondane Afrique na tola Uvo ingapite toza la na pasi. Unapenda pala Afrique wao mateso. La mutse bakoko na yokelela na bakoko na bango. Anza unamusha mkambwa kwa. Tena ngombe saji ya Yaya Kimpavita. Jo vile ya Kimpavita fundisha. Belela bakoko na yo. Anza kuita mkambwa. Kwa yebisa oyo alali. Wenda ulezeona na lala. Ala mukabele la bakoko na yo. Mke aite Soki bakoko na biso nyonso batelemi. kama mkambwa tu wote wanashika. Etafini ekosala eloko te na Afrique. Haitafanya kitu mu Afrika. Chine ekosala eloko te na Afrique. Chine haitafanya kitu. Europe ekosala eloko te. Talongo te. Talongo te. Afrika Afrika. Umoja, mapendo, maendeleo. Afrika Afrika. Umoja, mapendo, maendeleo. Ndembela na lingina yebisa ndino moko na moko. Jo kile mimi napenda kueleza kila moya. Tembeko yebisa ndeko na yo. Ende keleze ndugu yako. Asema bakoko na biso baza na nguya. Bakambwa tu na uwezo. Bakoko na biso bakoki kopesa biso vi oyo eleki bavi nyonso ozomona. Bakambwa kupatia maisha na pita maisha yote. Olobaki yango tulisema tena tozongeli na tunarudilia pote yoza aya lelo. Wewe uko paifa shileo. Quel que soit le problème oza nango. Hata mambo kanuko nayo. Tozana ya ntango ya kosambela te. Hauna wakati ya kuomba. Présence yaki papa na biso aya mesiko oyo. Présence yaki pavita pa. Ezopesa solution. Tunapata solution. Alongo ke. Siki ye problème na yo. Takalisha bien mambo yako ni mambo kani. Yu afashi mambo. Na motema na yo ebisala ko pavita na tiki problème na ngana baboko na yo. Na lingina ye bafoko za na baba. Ndani ya roho isemelele za Kimpavita sema napenda kuona miujiza kwa maisha yangu. Na nijue sema kumjima kweli. Alongo ke. Zebe solution de radio na bele na kia Kimpavita ape propre. Kama upate jibu apres na samita Kimpavita, mimi namuita shinjibu. Alongo ke. Ezale occasion pour yo. Leo ni occasion juu yako. Na tango en même temps. Tena paka patasa. En même temps mbeba wana mbeba na te. Na njoo tena kaji yo shisabu. Na tinyo pende webisa 3 personnes tekebeka na webisa mtu moko. Shibutua sana nisema watu tatu elezata mtu moya. Webisa na mtu moko. Elezata mtu moya. Tenge yotika la kodele la bakoko ya ba tumususu. Vile unabakia hapa kwanza kuita bankambo wageni. Ya bataya. Ya pale wageni ya wazungu. Afrika ekozala na se. Afrika wakia hapa chini. Ele la bakoko na yo. Anza kuita bankambo yako. Afrika ekokoma na pembe ikoleka na mikili nyonso. Afrika itapata bujima kupita mikili yote. Egypte. Elebaka na bomo ikoleka.
tukuzolele yaya bete tukuzolele ya kimpa oh ya kimpa zolele yaya bete tukuzolele kemo papa lomalisa sukuma bozali moko bakambi ya VUVAMU na mabele ya Katanga wa tomoni bino na milulu ya minene botamboli na bato ebele balandaki bino na nsima na bango bazalaki nsima bakalaki ebele esika bosanganaki soki bokoki koyebisa biso na mwa mokuse lelo mokolo ya lelo elimboli nini mpo na bino mpe ndenge nini tomoni engulupa bato mingi boye ingeta bokolimisa mpo na mongongo sengo esali ke mongongo ekende lelo eza le 2 juillet eleki 315 ans depuis badongolo miso bamindele batumbaka Yaya Kimpavita mpona kaka alingaki bolamu ya bandeko na ye bayindo mpona kaka alukaki solo lobiko na bango pesaki bango motema kanda motema likundu lokola bango balingaki kaka bakonza lokola bango balingaki kaka bazala babotola biso mabele yango esalaki ke lokola Yaya Kimpavita areklamaki mabele na biso batumba ye batumbaki bango le 2 juillet elongo na mwana na mokongo awa sikoyo touti na mangomba oyo babundelaka bayindo kasi babandaki kososola monene ya Yaya Kimpavita te nde tokendaki moto te ya maye Yaya Kimpavita asalaki matondo mais sikoyo bato baotuna balobi toza wapi apo toyebi VUVAMU ezalaka mingi na Kinshasa na bakongo tozali na Kasapa na nini na komini ya Lubumbashi donc toza na Katanga Katanga VUVAMU eza beti na Katanga eza na Katanga matondo Yaya Kimpavita batumbai na matambo ezali lelo mokolo erete juillet na manaka mabaya Yaya Kimpavita azalaki ndenge mwasi ya miku tuku mibale na mibale ya 22 ans ayibaki eloko mutu te azwaki eloko mutu te azokokana mutu te kasi bamokubaki ye na bamissionnaire oyo bazalaki na matambo oyo eleko wana Yaya Kimpavita alukaki lobiko ya biso bayini Yaya Kimpavita atingaki atumama mpona biso bayini mpona bayini panso ya apeleke mobimba azwaki eloko mosusu te amikabaki na tina ete bayindo bamona nzela amikabaki na tina ete bayindo bazwa lobiko yango wana atumamaki na mwana na ye oyo azalaki tonsa na mokongo nde wana alukaki lokuti biso bayindo azwaki eloko mosusu te bamisene oyo bazalaki bamissionnaire ndeko wana bango nde batumaki bango na lokolo mwa lelo na manaka bapaya yango lelo bavutuka biso tozokanisa mpasi oyo bango bayokaki bango bayokaki na tina ete baluka lobiko na biso bayini toteni bino otoni mingi na bayebanso oyo bayendeli na mbela ya mokolo malelo mpe bayendeli biso mpe bankata oyo bazokabola biso eza bankata oyo ekolamusa biso bakanisela biso
boyei ya bango bamindele awa na kati ya mabele na biso ya pelika tosepeli tozokotione mbila tele mokeli tozokotomene ya Kimpavita na zengama okomekembango matoto mingi na bino nyonso Vutuka ke Alelo VUVAMU Kimpavita Koki kotelemi awa mondeko moyindo nyonso ozali koleka na nzela oyeba lelo le 2 juillet ekokisi bongo 315 ans Wuta batumbaki elenge mwana mwasi ya 22 ans po ete alukaki lobiko ya lopoto moyindo banso awa bazali kotambola bazali esengo ya komona ete mondele moko batongole na esika ya nzambe po ete bakumisa ye yango biso lelo toye kotombola mpe bandeko na biso bayindo na esika ya nzambe po ete tobetela bango maboko po azali na esengo ya komona ete moyindo mpe atongwani na esika basantu abeta maboko lisika Kaka basantu bandindele kasi mosantu ya moyindo olingaka kosiporte ete mpona nini nzambe asalelaka kaka bato ya mindele asalelaka moyindo te moyindo oyo mpe nzambe asalelaki epai na biso kombo na Yaya Kimpavita esengo te esengo te Yaya Kimpavita batumbaki bino na mwana na mokongo bata 1706 kasi kilo lelo kombo na bino elimo ete elimi koloba ete molimo na bino ezali na nguya mpe na bokasi Kimpavita kokina lokumu ya moto moyindo oyekolakisa ye Kimpavita na mokolo malelo yaselotokono te ozwa mikanda bokanga wate bomotola ete ezalaki na ndeko moko moyindo lokola ngai na yo asalelaki tata mokeli asalelaki nzambe mpe mindele basepelaki te ete moyindo mpe akoka bongo kozala mosantu nde batumbaki ye na moto toyeba Yaya Kimpavita tozanga mikanda na ye po ete toyeba histoire ya moyindo lokola totia koleka le 30 juin moto lumumba alobaki histoire ya bayindo ekokomama kaka epai ya bayindo nde bongo histoire yango ebandi epai ya Yaya Kimpavita esengo te ngai nazalaki na pasi na bande komona basantu pa ya mindele lelo namoni mpe mosantu ya moto moyindo esengeli napesa ye esika na ye akoki na lokumu ezali moko ya Yaya Kimpavita esengo te na moyebi ya Kimpavita te luka oyeba ye bamemeli biso morme alobi nzambe asalelaki ye tondimi mindele bamemeli biso yesu alobi nzambe asalelaki ye tondimi biso mpe tomemi ya Kimpavita nzambe asalelaki ye bato balobi nzambe akoki kosala epai ya moyindo te mobeko wana nani moto akela yango ezali nzambe to mindele nani alobaki ete nzambe akoki kosala epai moto moyindo te Yaya Kimpavita ye koprouve biso le contraire alobi ye mpe nzambe asalelaki ye Yaya Kimpavita alaki soki mindele mwana alobi mwana wana ezali nzenga molimo santo mindele balobi nzambe akoki kosala elimo santo akoki kobotana moto moyindo te eza justice mpona nini nzambe elimo santo ekoki kozala kaka epa mindele epa bayindo te Yaya Kimpavita mpe amemelaki biso nzembe elimo santo yango mindele batumbaki ye na moto ezali injustice bandeko bayindo to Yaya Kimpavita elenge mpe ekolakisa bino basantu ya bato bayindo tozalaki kaka race oyo tozalaki basantu biso bayindo lelo basantu na biso bamonani ya Kimpavita ndenge topesa bango lokumu to topesa bango te soki esengo koyeba histoire ya bayindo ozali na yango posa yaka oyo kolango na centre VUVAMU kuna tozokola spiritualité africaine oyo kutukutu tya muzala mpanda na ngona ayekolakisa biso yango wana ezalaki manifestation na biso mokolo malelo na nzela ya bakambi na biso nde tozongisi matondo na banso Pekete mozoto